Kazadi, Peter Kazadi. La marche pour encourager marche parce que le bandeli ya makanisi na biso ya batu pour ça la marche ils allaient pour le faire lobby avec ou sans machine à voter biso to okende na ngi ko lo batete to boyi bato ba la marche pour machine à voter non pour biso machine à voter to za ngo pour ça mais to lobby soki nanga kangami na machine à voter wana akomona biso yango eza pe esengo mpona biso bandeko batangolaki soki machine ya vote elongwe biso tokobeta maboko po tokozala bénéficiaire ntango soki ozala mpe mbala ya yambo idps mpe bénéficiaire na efola bato mosusu donc toboyi kota confusion ya kolobaki no lokola tolobi avec ou sans machine donc biso tondimi machine te tondimi yango te mais tomoni parce que tosi tolobi bongo soki banikola biso balongi bitumba wana kolongola machine mpona biso kozala esengo mingi yango wana totikaki libre choix bakombata mosusu bamarchaki omoni bakombata mosusu bamarche balobi no biso tolingi machine te oui tolingi machine te korepeta ngo mpe lisusu tolingi machine te mais machine ezala to ezala te biso tokende eza detail wana ya moke mpo bato bayebela mwana mboka bapartenaire na bino politique baza mpe ya moke te mpo bino ti siko bozokoka kobimisa leader te c'est-à-dire candidat commun te bango esi babimisa ya bango mwana mboka Ramazani Shadari asalaki première apparition na epai ya bino bakinois bozala na Kinshasa epai na bino bacongolais vraiment olandaki yango etake politique nini koosala comme balertire par rapport ya apparition ya Shadari baliboso na stade mpe ya moke te oyo ali na Foreman babunda mais stade wana eza ya moke te mais eza ya moke parce que stade emartire ezali stade ya monene oyo kondo Etienne atondisa stade oyo ya monene église catholique etondisaka sans kopesa bato mbongo omoni nuance place ezali mpona page oyo ya bango moto babimi na écran basali discours oyima na écran eza eloko mosusu mais nouveauté nini eza na kati ya discours nde boloba discours wana ememeli bakongolais nini bakongolais baye mpe mpona curiosité bayeba moto oyo akabaka mbongo pamba soki akutani na bamusicien na bajoueur akabaka mbongo na match ala mwa zongisa boye ezwa 2500 yo moko olobi yango bayeba tala curiosité et puis bayeba kuti makambo ngo eza kaka ndenge wana ekomi 10 000 par moto eza mpe malamu tokokendaka kozwa kokwa mbongo wana ndenge bangala baloba bozwi mbongo wana soki bazongisi lisusu ata bakenda martire bolanda bango bozwa lisusu mbongo wana biso tokobangela mbongo te toyebi ke mikola maponami congolais aza zoba mokola maponami congolais akokende na mongongo na ye una voix na ye moko wana na habilité na ye moko wana to ntango akopona akotala nsima souffrance na ye nani akomisi ye bongo nani abwakaka lacrymogène na église nani afungaka baboti ya bato bamama ya bato ngani congolais abosani nani azokosan foutre na ndenge bazokoma bato na beni nani aignore asan foutre na ndenge bakongolais bakatisi ngambo bake Angola nani azosan foutre congolais abosani te nani atie bino na mabulu congolais abosani te mais mpona mbongo soki barepete lisusu bokende lisusu ebele bokende kozwa mbongo wana mpo eza mbongo na bino bapimeli baboti na bino mais soki bayeli bino bana ozwango 15 000 eza mbongo ebele na bakongo na mokolo ale mpo soki obengi kaka bato mpona 1000 ata na événement moke bayaka mais 10 000 non faut encourager bango lisusu bakende bazwa yango mpo message kuna eza ya kokaba mbongo baentreprise nyoko wana tala entreprise oyo ya transport oyo nyokoma nango eza na façon mibale jour opposition esalaka meeting awa bayebisi biso mituka wana ekotaki entretien mituka nyonso eke entretien ntango bango basali eloko oyo ezokobonga sortie officielle na stade mituka nyonso wana ekoki kozwa bacombattant ecircule même pas na ville
babomi bakongole banyokwama ok bakongole banyokwama me mituka etamboli ememeli bango bato wana soki 40 000 soki 30 000 wana mais 8 millions d'habitants oyo efandaki na ndako etamboli na bamoyen mosusu eza ebele koleka 40 000 wana bato donc guerre ya chiffre tokota na guerre ya chiffre te parce que na mboka oyo 10 millions d'habitants ezali soki yo otondisi 40 000 sosola soki omoni nkende baélecteur bango wana sosola na baoyo bayaki mpona mbongo ya bango te bayebi eloko nini bakopona na moment oyo ekokende mabongo le 23 décembre eza rendez-vous tokoyeba nani aza nani état que juriste même na contrat nyonso ezala verbal ou écrite contrat quand même bahonoraka babaki na bango 10 000 avance ya 3 000 mais bakomi na suka ya meeting nango 7 000 na bango bali yango nyongo état que juriste nini oko expliquer na engagement tant boyokani engagement mo honorer yango te nini ezoloba wana eza politique mbala sima ozela bango mayele tango baoyela bango tira yo bano bopesa bango nyonso bongo tokoya meeting bayeba nde baosala mbongo awa yo eseleki bango mpe balie bango mayele bapesi 3 000 7 etikali nyongo mokolo bakobengisa meeting mosusu bozwa lisusu ndambo te bozwa nde nyonso oyo ekotikala ezala moke wana liloba yango wana topesi eza makambo ya juriste te eza politique baoyebi bato nini baza kobetala bango me bongo ntango oyize pesa abengaka meeting apesaka mbongo tokendaka kutu makolo transport eza te toke makolo tozongi mpe kaka makolo donc différence ezali okipe biloko wana po soki ya biso 200 parti politique soki sali kaka calcule yango 200 parti politique esangani 200 partis politiques au divisé par 4 000, ce qui c'est 40 000 personnes. Je me pose un résultat, boni bayaki na transport. C'est bayaki mako. C'est déjà simple. Déjà épreuve de force. C'est pour la bilili. Pour ceux qui nous l'exta bilili, mais ici nous que na 2011 awa Martin Tonda na papa Etienne. Église catholique a toni sakango kutu Martin tikali na ndambo batu libanda. Bon, donc ça ingi koloba ke bakino oyo batikali na ndako baza ebele koleka oyo bakendeki na stade diveme wana tolandi collègue na yo juriste maître Georges Kapiamba na ntongo na baetando ya RFI alobi ke trésor public nde ezalaki utilisé na mpona meeting wana estce ozo koconfirme eloko bon mpo tolandi mende abi te eza bambongo ya parti politique nyonso econtribuaki mpo réussite ezala bon parti politique oyo ekontribue mpo réussite ezala donc mbongo etambolaki or biso toyebi ke devoir na bango bamandataire nde banyokomaka soki Kapiamba akotisaki misango amoni place madosie ezalaki donc alobi avec raison alobi vraiment avec raison eza mpasi mingi eza mawa mingi po mpasi oyo bakongole baza komona eza motu asakana na mbongo ya trésor ekokamwisa mpe motu te po tosala 5 ans awa parlement na biso oyo ya bango etikala kotuna mandataire moko te etikala kotuna ministre moko te ndenge azelaka mbongo ya leta yango wana kongole ayeba tokoleka lisusu le 23 décembre occasion ya kotia bango pembeni tobongisa mboka totia mboka liboso ya mboka yango mibeko liboso ya mboka azalaka mbongo te liboso ya mboka ezalaka mibeko po mboka ekende liboso pour tout ce qui ça le 23 décembre IDPS parti monene avec ou sans machine à voter à participer mais baninga mso babiki non nous n'allons pas boycotter les élections le 23 décembre polémique et Côte d'Ivoire bozowe la nini et logo nini créer des ordres wana non eza kaka maloba moko eza maloba moko ndenge toyokani te na ndenge nini toyokani te na interprétation ya bango ndenge mosika so tolobi machine ezala te tokende élection mais souvent na bisi machine ezala te mais bitumba wana ya kobunda machine ezala te etikeli mpe bandeko babunda yango machine ezala te soki eza te tokosepela mingi mais soki ezali mpe so tokokende bakolo ntango ozoba bitumba tozoma bakinois eza bitumba eza guerre ya conquérir po boza na convention ndenge tobundaki bitumba ya 3e mandat tobundi bitumba ya 3e mandat 3e mandat ya chef d'état ezala te akia pembeni abwaki atie kutu na dauphin atako atie dauphin babeteli su dauphin maboka oyo bango bato bandaki oboya bazala na dauphin omoni mais sikoyo machine oyo ndenge tozoboya yango mais nanga yeba ta toboyi machine ti na suka tozomema ye mpe na raison toyebi ke difficulté ya machine eza monene koleka difficulté ya bapapier ya impression na etando ya mboka na biso ndenge mboka na biso ezali badifficulté ya batransport mpo akokisa date ya le 23 asosola ayeba ke papier
ils ont un avantage. Mais biso toyebi biso tokofungula couloir wana te poza couloir ya koloba no tokomi le 23 élection bakonomisa te bato bavanda babanda biso banégociation te banégociation wana toyebi ke UDPS eperdaka toujours soki mpe UDPS te baparti ebele eperda na banégociation wana zwa mopiko ya parti neti palu est ce que palu oyo oyeba eza lisusu palu oyo etikali bongo MLC ndenge oyo oyebela yango eza kaka ndenge MLC ezalaki bongo kasi banégociation kaka soki négociation ye balie bakadi négociation ye balie bakadi entre temps baparti ekomi mike finalité ya bitumba wana eza oyo bosi bavandi koyoka ke bakivu nyonso wana ekende na Rwanda poko kozala lisusu na parti oyo te aki oloba sur le plan national bokotikala baparti ya mike oyo baoyo baorepresente Kasai baoyo barepresentaka ndambo barepresente komba yango wana na banégociation wana multiple négociation bato basusola bayeba te ke no makambo ya banégociation wana ezalaka na suka toki vanda tosala 3 ans te tozolobela élection te élection ezalaka tala bandeko na biso ya Brésil basali yango abofa babandi nzela mosusu bitumba na biso ezaka oyo ya partition ya Congo bitumba na biso ezaka kobotola biso Rwanda wana ntango baparti na bino chaque négociation baparti ezokonda chaque négociation baparti ezokonda bokozala lisusu na représentant ya kotelema na makambo oyo sur le plan international c'est que le Congo reste un et indivisible bokozala nango te botikala na baparti mike oyo erepresentaka bacommunauté na bafamille tosala keba bitumba wana todimbeli yango koti na UDPS yokanisi ntango bazwi sami UDPS eningani te ntango bazwi brino UDPS eningani te soki négociation mosusu ya babotela biso motu te négociation mosusu te tokende maponani tomiyeba nani aza nani force représentative eza wapi po toyeba kobundisa bitumba oyo eza sur le plan international oyo bazokoboma kata bato mitu mpo bato batika zamba wana etikala zamba ya bato mosusu baya kotia eta na bango wana. État que la bouche autorisée à IDPS Kibasa, vous croyez na candidature commune et opposition? Tokroire biso toza na candidat oyo toponi soki ye nde na négociation na ye moko abimi tokobetele maboko biso na minute oyo toza parmi badécideur oyo te oyo koya koloba ke non tel nde candidat te toza badécideur po tâche wana otikeli yango bacandidat bongo nyonso banyokomaki na kotia 100 000 ntango bakoponela biso moko oyo biso nyonso tokosoutenir mpo tolonga bitumba oyo ya bapartition tolonga bitumba ya pauvreté tolonga bitumba ya insécurité oyo bango bakopona biso tokosoutenir me baargument oyo ya kosoutenir oyo ya biso toponaki Félix ezali mais toza autorisé na minute oyo te mpo tokoinfluence mpe vote wana te ya candidat commun tozosouhaite candidat commun azala po maponami ezala plus na message ya suka etake politique na badiaspora oyo bazolanda yo non bandeko ya diaspora banyokwamaka mingi na makanisi po baza mpe mosika biso mpe télévision na biso radio na biso ezaka ekomaka mbango te o télévision na radio ya monguna nde ewelisaka ntango se polisi bango deja makanisi basiriki juste po temps ya koexplike toza lisusu na bazongeli babomela biso moto babomela UDPS moto UDPS abeteli jamais machine à voter mabongo obeteli yango mabongo mais toyebisi nanga le 23 wana na machine à voter na yo soki o maintenir yango biso tokotikela couloir te ke tokende négociation pour diminuer sous la classe politique ndenge bomesani kodiminuer yango tokoyeba force vraie force na biso parce que le plus grand combat eza ya to défendre mabele na biso ya est ya Congo oyo bango na bazotiela biso mwana mboka 250 millions mille ya bacongolais expulsés na Angola biso tokorépondre bango dans 2 mois répondre banani bangolais biso pe topesi bango 2 mois babongama po bazala en situation régulière ou irrégulière tobengana dans 2 mois kasi kokotisa biso bitumba ya biso baopoza na Angola te eza nyonso wana preuve ya responsabilité ya gouvernance na biso po soki kamenansa po makambo esilaki tokokaki kozongisa bandeko na biso te toya kokaze bango me tokokaze bango wapi parce que bitumba nyonso wana eyebi kaka ya baterre etikala vacante po monguna akota aza mabele ya bato bandeko na biso bazongi oui wana eza sur le plan peut-être diplomatique il fallait bazonga d'une manière humaine biso tokoki ozongisa mabe na mabe wana te toyebi mokolo mabe mpo na nini bandeko na biso bakatisaki mpo na nini armée na biso ekatisaki nakomi barefugie te tozala nde na devoir ya kobongisa Congo na biso bandeko na biso bazonga bavanda batonga na biso Congo elongo oyebi ke eumeli baane esalami ebele Kasai eza gouverne te pauvreté eza na Kasai eza moto andima avanda kuna na Kasai sakokende kaka na Angola
Or, Angola peut-être le problème n'a pas de pression pour organiser ma polo. Atteindre les règles de sauvetage. Et ça peut me balader au sol. Brazzaville a staré à Kiamou. N'entaki oloba awa Uganda na ba pêcheur wana. Basala ngo donc tozali susu na dignité wana penza te. Yango na tozo boya pe ba parti na biso comme ba parti ya mike pour dignité wana esi la susu bien bien. Il faut ba parti tika la parti ya minene to kenda makona mito yeba ka parti ezo bimba to ezo koni. Merci beaucoup. Merci mon bon.